vous qui nous regardez de partout dans le monde entier, merci Nabino parce que on a déjà la RTG à la télé Passion, mais également aussi ces programmes où il y a la Rabino la solution par rapport à problème je crois qu'il n'a pas besoin de surpris, mais vous la surprise parce que mais je crois que peut-être les décors, nous avons essayé de changer de décor par rapport à cette émission est enregistrée depuis loin de la capitale angolaise, mais diffusée dans la télé satellitaire qui n'est autre que la RTGA. Et grand merci à la réalisation de cette émission. En l'occurrence, nous voyons Steve Vita, Oya Maman mais également aussi à Patrick HD Iwewe. Ne confondons pas HD. Je dis bien Patrick HD Iwewe Oya Mongala. Alors, je reviens à la charge, donc dans un sentiment parce que tu as maman tété, il y a une solution na ba santé na biso par rapport à bokono konyoko la bino. Yango le to solanae par rapport toujours il y a mituna na bino maman tété boitard. Boitard de papa. Public à mon natie Kolanda yo et puis ba kamo na Europe na programme wa moni biso parce que c'est un programme vraiment spécial. Et ce qui m'a lobé là pour avant tout banda maso na biso m'a lobé là ni ya boso na opesa mbote mingi na ba nyonso yo baza disponible ya kolanda biso na tango oyo partout dans le monde entier na émission na biso boyebi masoloni to sola tango na tina o etali bokolongono ya santé na biso yango lisusu lelo to leki lisusu pona ko sola lisusu ndenge zali mo médecin. Merci Ndenge Salibo Meseno parce qu'il y a sa disposition pour répondre aux questions. Et grand merci à celui qu'on appelle Soucha Maboko Bank parce que Maman Tete Yo, mais également c'est Papa Wimba, les coachs de Fukauma, Maman Tete Yo. Il y a un moment où Baloka déjà réalisé va permettre à Baloka parce que les amis Tumbaka j'étais mes âmes solo. Maman Tete, le naï nakata biro na yo parce que batebele ba mona kaka yo loba to chaka ni na sima ya on le ba été photo sur na kati ya bureau pe place bo chaka ba échantillon parce que nous sinon bien au besoin on ezaka ba échantillon moi to kene kuna na cuisine interne za raté parce que on est secret pour na biso to ko la sabinote ne mbo makambo za kuna hémorroïde ko nyoko la bato myombe ko nyoko la bato ba infection ko nyoko la bato ba appendicite ko na ko yoka soso ba mo benga kinga ke note c'est-à-dire santé na yazo comprendre ba opérer so 1000 fois mais yazo comprendre kaka te ba hernie mais ba ka obino bozo ma mingi na ntolo bila na hémorroïde parce que to côté na maladie mingi ba to ba linga le ba comprendre o loba na ngotko mais ça na moto so la ndibiso ka le pour na mbala le boso so ki ba linga ba comprendre hémorroïde wana ezana no nini pe uta wapi hémorroïde wana to ko benga kabiso ke note na ko kate pour hémorroïde. Ya merci mingi papa Tiena Malgope singai hémorroïde ezali et comme à maladie hémorroïde ezali ba veine o evandi tout autour ya nisi ya mutu nyonso eza ba petit veine moko ezali wana et comme à troubler tantôt makili ezoleka lisusu te tantôt et comme ya kovimba ezuma choc tango yango et comme na choc wana nde yango tanto comme ko benga ngo maladie ya hémorroïde. Maladie ya hémorroïde ezaka ndenge wana ezalaka ba veine ba vaisseau moko mike ezali tout autour ya nis ya mutu nyonso donc so na comprendre ngandenge kanza gene oyo mwana batu po mikolo prince dewa mutako soutenir nga mwanza kongo le prince dewa ndenga na zabo donc fona miyebela jake na zana ba veine wana babega hémorroïdal si papa mutu nyonso twazana mais sikonde ekomaka siko bokono et yaka na ba faso ebele so ni le comme ça ngo bokono ya ekokoma bokono tango mutu a forcer nzoto na kopesa ndakisa ya liboso na ba mama tango azopusa kwa bota mwana bima pe maana ya kopesa makasi ya kobimisa mwana efungola ba veine wana hémorroïde ekomaka bien ce que na comprendre bien mama nyo surtout oyo a forcer bimisa mwana donc azana hémorroïde maladie wana hémorroïde yango wana penza ezalaka na ba mama no moni na tango a liboso kala ba mama biso soki mama uti kobota bosele ba biloko bokoko ba nzete ba maya moto nyonso wana nde yango kinda ko sala traitement wana ya ba mama tango aleki na traitement na premier soin na premier accouchement normal à se résister déjà ba veine wana ezui traitement wana ezaki ka on peut cet exemple et c'est pas ba mama et sala makani ngotuna ki mutuna na kawana
et pas ya mutu nyonso pe ko sala mana musala nyonso ozo sala ozo pesa na force nyonso ya nzoto équilibre na ekobima ekokini ko pesa peso na côté ya Nice mbala moko pesi trouble na ba veine wana ya mwana ekomaka maladie ya hémorroïde zalana na lingi to éclairci ce qui te le bongo c'est que ma maman ona ba botate ba jeune fille ona ba botate ona ba force on a te c'est que maladie wana ba yiba on a te bokono wana te ba ko yipe ko yeba yango tango na misala misuso mo bazo sala avant accouchement ndeti misala nini ya ba yo bakanga suki lokola ba vandaka mingi peso wana nsezo kitaye banda fanda ki azokanga soit a telemipe a telemipe tamula ya azokanga suki moko kanga rasta ya mike banda zaki na position côté le mawana position wana na mabota te mais to lobeli kaka ndo pona les exemple d'explication te ngapela zokende kaka ndo wana pona les couches surtout ba comprendre biso bande ko oya basi pe ba okanga ko zana mutu mususu babenga ekumba na vina ina na bota te mais azobela mukono na mboeli yango mona otininga epusenga ina tina ko yango wana penza eza pe na bande ko ba sala misala makasi na pesa exemple batu bakanga suki c'est awa pe to zana mboka na biso ya Luanda awa ba mama ya nzunga na banzunga ba jeune fille bazali bazotika ba fruits na bango malala ba bitabe va et vient wana bazokota bazobima bazoleka bazotambusa biloko ekoposer yo pe likambo wana pona ba c'est des mouvements nyonso tout au monde ko sala to travail au nyonso monde ko sala o ezalika c'est forcément obligatoire ya ce que oza ko sala mode d'habitude mais na labi matete en tout cas bata ba grand ka bolembi sanga pepe yo mosada na peso mbote pona ebike o ya mère double na ebike okolanda biso mais également Géline Dongi di événement pièce yebisa manda maseke bino boto saka diamant na ko yebisa bata diamant solution ça a pas matete donc manda maseke et ça la pepe ya awa bobo kalu lesi ba diamant pe mama tete na nina lo baboyen biso kala ba yebisa ka biso ba chauffeur mingi ba grand car ba mukongo passe na bango nyoso to na soi-disant oh non parce que bazaka na ba partenaire ebele base ebele ndenge sango takola ka bango yango mona ka mingi mukongo kotakuma mutuka kotakuma so mituka musoso za na ngo ebele ba partenaire est-ce que yoko confirmer biso teke munganga na ba kayo yamba keza dipe na ba partenaire ebele eza pe di na ba partenaire tala nzoto soki o forcer ngo to lobaki na introduction na soki ozaka ko forcer nzoto oyebi mobali nyonso to yebi tango ya azozwa mwasi ndenge nini akomaka ndenge nini asantaka na tango wana siko force wana azobimisa omemaki pe grand car okelongwaki Luanda ti Lubango yo moko osali aller retour tango komi osali 2 jours ozongi susu boye tango yeli susu kutani susu na mama donc okebepete kuna na Lubango pa ba dezamba bantimba azape na car mosusu kuna oya azala car mosusu nyonso wana ndezo osala compte pas si donc sengeli dans tout travaux forcés obligatoire faut malade okozwa malade wana eleki malamu bandeko o bazoleka na baka oyo komona biso tozo konte toujours eza ba bituna o botuna kanga na cité o bozo komela biso ba texto yango na kotuna mama tete eza nango normal na conseil tatili to na moshinda et nango normal papi tout ça encore toujours et nango normal mais également aussi 10 ans mboka papi Messi yebisaka Elvis Maele manda chouva na comptoir Ali Bomaye tout ça ça le fait bien parce que ba diama pe ba na problème matete mutuna oyo yango funa bonga mana mingi ba ezate ba permettre ngapo les gens tout na mo muta pese kingango eza tedi boye me double volcan amunga lande mo na pratique HD iwewe original albi alinga yeba est-ce que eza solo mutu ya moke abali muta monene lokola mama tete soit des que na ba forcément na ninga za moke wana soit des que na yo komaka sanga na komana tamba ke na feti ba forcément na esala ke noté azwa hémorroïde ke noté maman pesa nga hémorroïde pour na ba forcément est-ce que c'est solo bon forcément nyonso tozolo belaki oyo mutu a forcer nzoto penza a la bimisi bokasi nyonso ezali déjà au la part ya ko forcer hémorroïde mais force kaka toko kotanga ka wana te ba force nyonso tout dans l'ensemble tozolo te ozo komisa ngate na libo ça dit muda moke azusko ya mado nene ah bon azusko ya mado travail wana sikoyo azosala mona nene ya mo donc non ya mado akoyeba ngai bon azo forcer déjà donc obligatoire ba kawana et me rappelle parce que ozo forcer tozolo bela likambo musala nyonso o muto ayebi ke a force
na nzoto na ye ayeba lolenge azokende bongo azalaka mpe na mayele oyo akolekulukaka kisi ya kosalaka batraitien mpo azalaka mpena malamu noki te ewa kobuka ye koleka mpo hémorroïde ezala na betape eza na betape yango wana eka nde azobenda matoi na bandeko nyonso bazolala. Et puis chose grave lisusu tellement c'est trop c'est que toana elanga lisusu akomisi kokende kozwa barenfort pa bamama wana oyo tozanga kotanga bakombo na bango te bamama wana bapesa bango barenfort omona bazwi baproduit wana neti mikolo oyoka wankolo ozwi oboma mama asali barenfort na mpona nini mpo kaka ya mado asepela donc automatiquement ça na problème hémorroïde makasi après kosepela nsima ya feti maoyaka ti donc ndapona wana mpenza tozolobela mingi kosepela eza mabe te mais toyeba koswalaka soin ya nzoto eza très important soki ozoleka na batraitien oza koleka na batraitien okozala même na besoin ya kokende koluka ya mado asepela te o mama sepela na boma mama et oza na besoin nango te mpo oza na force non naturelle il suffit kaka yo omonaka biso na biloko eza na pembeni awa nde okozala na force non naturelle obanoluka te oluka force moko boye otia eloko moko ya force biloko so ozosalaka batraitien nango ozosalela yango mingi yango moko eza kokende kosoigne yo na kati okozala na besoin ya koluka force te ozala besoin koluka force te botaka moma tete moko likasa nde mute kosala basoigne te ibo boye tala donc bino moko omona basoigne te ibo bocomprendre ke ezaka likasa parce que ana secret likasa ena nango normal tozongana nango ezaki parenthèse na fongolaki parce que eza bakeso batunenga mbango tozongana na likambo oyo etali basorti ya hémorroïde mingi mingi tolobaka hémorroïde ya kati na hémorroïde ya libanda hémorroïde ya kati elekisi nini mpe ya libanda elekisi nini tozana na pona ya hémorroïde ya kati yango nde ebandaka moto akoko banda hémorroïde asalaka ne bamisala ayebaka te akomi koyoka tantôt mutu pasi ça dépend ya organisme na yo ndenge ebeteli yo bato mosusu na apetia kolia nde ezozala te akomi déjà na hémorroïde interne azokokolia te soki biloko akolia ezali ale moke azoki neti atondi apeti eza mpenza te mwa mutu pasi soki alai na butu azotoka mingi aza na hémorroïde interne baoyo bayokaka déjà basolo ya babilembo oyo bayebi akoloba namoni hémorroïde mosusu soki eza ebandeli mbala liboso nano esala ete akoyeba te loba solola na mutu ayebi yango nde akoloba wana eza pota libumu eza hémorroïde ezosala wana eza nao na kati omona yango te soki ozwi traitement te ozolala ozolamuka yo mpo ozalaka peintre ozokende kaka kopakolaka couleur na bandako ozozwa bakwanza na yo ozoya na ndako malade eza kosagrave ozokende kaka kosala konzunga na yo ozoya na ndako malade eza kosagrave ozosoigne yango te ozokende kaka kokanga suki na salon ozozonga na ndako bilembo wana ebanda kobakisama mokono mokomoso omoni soki olekaka boye mbala moko do yo kosa 30 minutes te nsima ya kolia il faut qu'il y ait na toilette oza na hémorroïde interne eza na kati oke na toilette osali mbala moko diarrhée osumbi siko madesu da baposo nango ndenge oliaki yango madesu mbima c'est-à-dire madesu ebimi na lolenge ndenge olelaki yango donc so eza mpe hémorroïde bongo ebimi mingi bongo enikami mpenza te oza na hémorroïde interne bilembo wana eza ya hémorroïde interne yo ozokontinue kaka ozozwa traitement te ozokende kaka kosala misala na yo ozozwa traitement te ozokontinue kaka mokolo mosusu omoni kaka oke kaka na toilette boye omisi sel na makila eza toujours hémorroïde interne wana ezaka ya kati eza kaka na kati ebandi kolakisa yo bilembo ya minene sikoyo ke ezokola mokolo mosusu okomona bo oke na toilette olieke yo sala zongo toilette salite ebima omoni mpena mochoko ebimi libanda mais ebimaka ndenge moko na ndenge sele ebimaka te oyeba ndenge mochoko nde oyo komona yango ebimi mpenza nde mosusu na distance na boye rouge jambe nango ya omoni mpe mochoko ebimi a défaut mpe mokolo mosusu omona mochoko nano ebimi yo te mais omoni sikoyo na otutu tour ya nisi na yo ebimi bambuma bambuma wana ebimi wana eza lokola tokoloba mosusu atalanga loba babibo moko ebimi nga yango benga thrombose hémorroïdale mais ntango okomi na place wana okomi déjà na hémorroïde externe ebandi olakisa bapota ti libanda so na comprendre mpe mpo na paracheve oyo ningo loba wana ya dada solo na to comprendre awa c'est-à-dire soki déjà mochope boyande obima boye
et comme j'ai il y a les bandas ce qu'on monte bambuma on est bimi boye et ça les bandas ce qu'on a dans la question parce que question où les avons très capitaine nazana ndeko mope amona kingai je crois fais na Puito et donc bon on a habité tout na maman animé fais ça na Puito ani nzeba alobi bambuma na bimaki mais mochope bimaki te bakendaki komona tata moko boye asala abe makambo ya bino oya melisa bato bapito boye za ma ya solo boye vungule tata wana akata bango bambuma wana na gilette ya sika est-ce que c'est normal te bambuma ne pas na biso to katarango te kiso to kopesa yo ekotumba yango etumbi yango selvement eza pota na place wana bimelaka ndepesa yango forme na lokwa bambuma mais soki ki se zui yango landeli penza na boke binyon surtout tant nous sommes en contrôle na yo zo landela ekozika ni se songi pendinge zalaki ozongi susu na hémorroïde interne zalaka makasi na yo ya kosala ba traiter po to koboya te yo olongwa musala ki peintre po ngoliani awa pe do futanda ko luwa ndako kwa bato si mo so ekoki ko futanda ko na ngola alzo zomona ke il faut kaka ozala na musala sikoyo nazo beta sete na bandeko oyo basala misala o tozo tanga awa nde tozo sola boy to yebaka koleka koluka sikani na koko zo traitement pona nzoto nangeza kamalamu tant ozoleka après quelque temps au moni biso même oyete osolo na téléphone na lingina ya soki makambo oyebisinga na téléphone na moni ke fona mono na miso na biso leka na centre tout monana ce qu'on a déjà traitement a oye ozana tante oyebisinga nazoka boy conseil na popeso sur les champs na lelo sala boye lobi lukanga to kutana to monani na temps oluki moyo oye na centre to kutani to yeba ko soigner nzoto na biso nalingi to kangana la sauter mais pour ba question zali poto on to yeba ndenge ni mutu yemo ko basine ndenge ni ne mutu yemo ko meyeba ke note naza déjà na malade wana hémorroïde wana eza basine européen bango mais question na tout na yo ezali na ndenge expliquer biso hémorroïde akati na ndenge expliquer biso hémorroïde libanda na lingi na yeba sko rapport nini ezali na maladie hémorroïde pour affecter sexe ya mutu parce que mingi on comprend que noté a comme un problème de sexe parce que bela hémorroïde a comme un problème parce que bela hémorroïde on a naïba rapport nini ezawana entre hémorroïde na sexe ya mutu bon question posée ngai na ebité sexe ya mutu ya papa te na zui ça dit soit ezala moi on parle ezala moi na moi c'est on note azana difficulté boyer parce que azobela hémorroïde oui rapport ezali boyer mutu azobela hémorroïde papa to maman eza interne azozwa traitement te au fur et à mesure azali ko boma maladie ezokola elemo mususu ekolakisa noki mama akokoma polele mingi na nzoto na ya boma via berda voilà papa pénis na ye ekokoma kokota hémorroïde ekondisi pénis ekompe mukuse comme le cola ya mona mutu maladie za mabe ona nini azali ko soigner yango te photos à la teinte si tous à la teinte ya ko smeka ko lukaka ndenge ni to ko traiter ni nzoto na biso pour mutu akomi ndengwana à quoi sert maman to papa bino surtout li ba les a sauté c'est très problème ba voisin va profiter le chauffeur va profiter et c'est ngeli na biso penza to mona esika otoko kozwa kisi et pas na biso kisi ya hémorroïde na lobata munyo surtout kisi obsoto za lango awa et traité catégoriquement hémorroïde et traité rapide et s'il s'arrête donc traité yo penza au moni make hémorroïde tikio komi penza libre mais au sala musala ya makasi oyebi ndinga ko sala musala na ndinga kozwa kisi c'est tout il suffit ka ofuta consulta na yo ofungoli fiche na yo aux traitements selon kesha oyo ko pesa biso réclame oyo ko pesa biso za nzoto nyozo mona passe yango pe ekolakisa biso ndenge ni to ko pesa yo conseil oyo yo ko tambola na yango na maladie na yo côté étaqué na lingi to chaposité mais to expliquer bato parce que ça c'est vrai que centre nabino ezana près de Verde na parlant kana Strada Nova na Strada Nova okité na près de Verde
ba benga na numéro ça affiché na ça ça dit avant comment na pont ya populaire ya comment na ponte comment on a ponté donc bah ça vraiment la strada nova bah ça vraiment benga maman tété solution par rapport ya makamno mais na lingi quand même likambo oyo parce que eza ba problème tous na ba ninge belé to tamona bango surtout kutana c'est ya master nga na za bienté soko bandi ko sona mukelo kwa na zalaka na bino mingi na kumu se rendre compte que note et cause les moyi de mais benga ga maman tété ba problème bazo kutana mingi eza ndene ezaki alors il y a un certain temps à remarquer que a commis incapable de satisfaire maman. Alors, ça il n'a pas bien, bah au Congo, ça couple au Congo, bah ça fait na bana me balé. Mais se rendre compte que depuis a commis awa, a commis incapable de satisfaire mère. Selon yé, avec mère et gaïa, faut tala libumo quand ça mutana na zen. Mais en réalité ça c'est terrible. Aller là pour mère, aller là pichou. Donc, somme à niveau impossible. Parce que hier, pendant ce moment, on a dit que des fois, on n'a pas maman. Selon hier, il y a un an, ah, pourquoi on a joué ma cababoye? Le quoi peut-être qu'il y a un gars qui a soumis des écrits à Wambo. Le petit gars n'a pas maman tété. N'a pas mis parler pour. Et dit ça, j'ai un ami, tu as vu ça déjà des autres. So, maman, il a dit, papa, ce qu'on a été, ce qu'on a été, ah, yo, mon nene. Ils ont créé un problème. Yébisa biso. Est-ce que les bons mon nene à maman, oui, n'a pas produit pelé, ou surtout qu'il n'a qu'à t'angola. Allié et qu'on affecté que notre papa peut aller bal sous quoi comme incapable ndenge bazomelo te obatu ya ndenge wana bango mibale to wana bosenga na bango awa bakosala consulta tokoyoka papa na mituna pe biso tokotuna ye ekolakisa biso lolenge nini tokosala po azongela penza force nzoto na ye kaka na makasa ye moko o akopesa ngai yango nga na koyeba nga na kopesa ye nini pour maman le biso ka kati forme papa wa ye ya problème ezate esengeli bato ya ndenge wana bamona biso o bazosa éjaculation précoce bamona biso na kana pona mama oyo pa ye limonene c'est ça le problème akoki mpe koya komona biso baya kaka bango nyonso bato ya ndenge wana po toza mpe na baproduit oyo ekodimine graisse toza na produit oyo ekodimine graisse libumu penza ekei oyo kaka toli tokopesa yo oyeba ndenge tosololi na biso sala boye ezala boye lia boye melakisi oyo sala boye okozonga bopekisa bango te geno te nde eza boye tika eloko boye po mosusu oyo kondo abenda oyo mosusu oyo boye kuna mpe bopekisa te tokosola na mutu oyo aye na ka ya bongo azoluka alongola bagresse tokosola na ye régime oyo ya bandolela na produit oyo biso tokopesa ye toujours na makasa toujours na makasa toza na produit tokopesa mama wana toza mpe na lolenge tokosola na papa wana mpo koyeba malamu ndenge nzoto ne ezofonctionne mpe toyeba mosisa nini tokopesa ye mpo azwa lisusu nzoto makasi baéjaculation précoce wana mpe etika ye. Yeah. Merci de beaucoup soutenir biso parce que c'est un programme oyo ezaka uniquement pour la santé. Écrivez-nous hein, obenga biso, botinda biso ba texto, même na Instagram, même na Facebook, donc partout na WhatsApp, beaucoup comme la biso na baka obozanango, faites comme ya Dada Zola na Pascal comme la biso mais également à papa chéri lava tout do. Donnez le baté. Ramsès son angol, merci à toi par rapport à nous comme la biso mais to bosani bongoté dodo costume. Maman tété avant to zonga na ba symptômes na monto kana ba symptômes pour au fil de déjà il la lumière donc tellement na okuta na bango trop chaque façon na okuta na bango même na wambo na zakina na sikite moko après c'est même tourner na email nyoso papa akenda sala ba traitement ndenge na ndenge azwa pe ba traitement ndenge na ndenge bon oyo nyoso ba bisa sala comme conseil salon mais ti lelo boye atikala ka ya tele marade moi c'est naé ateka ba catch amona kingai awana entrer à palaka amona kinga bina nga papa na se batena sala nini ngabi na ko maka mutuna na ngai da bomba melise nyoso aliko tupana bino na ebite sokisa lega me na ebite papa ya lolenge wana akoko yeba maladie nini ya subela avant ye azonga na état ya force normale on nzamba salaka na muntu il faut avoir une bonne santé secret liboso ya mwana il faut avoir une bonne santé na opesa ndakisa lokolo lobi eza papa wana si par exemple to lobi hémorroïde
ekoki pe kopesa ye eta wana ata sikre mataka ye mingi akoki kokoma na eta wana ata tension na ye telemaka likolo ekitaka suka melikisi lobi na ntongo osusu emati akotema na eta wana il faut luka liboso traitement ya cause oyo ezomema ye na eta wana soki atraite place wana nsima nango tokoyeba likasa ezali oyo tokopesa ye oyo ekosala ke na likasa wana ye mbala moko azongi esa ozonga ndenge azalaka akozonga po makambo oyo tolobaka na basante oyo etalaka mpe age age oyo eza avancé force ozalaki nango na 20 ans ozala nango te na 55 ans c'est ça bon sikoyo normalement sikoyo likasa wana ekoya koajouta ekoya kobakisa oyo esika ezozanga wana nde yango ekobakisa papa c'est na 5 ans so akota na manga de déj manga 15 ans mama 16 ans faut satisfaire moi non par rapport à âge moi non akokoka ko satisfaire par rapport à âge moi na condition de bossa na bonne santé ce cas de maladie mo quelconque qui se déranger incapable akokate bino bozana ba produit wana tozana so ba iya meli le kasa na mwana na taille les formule so ki kaka komi na déjà na bonne santé na normalité ko aza na bonne santé aliaka na ye bien asalaka ba dessert na ye tolobi awa nini na portugais tobenga yango sobremesa bandeko mosusu soki alekaka fufu na ye kaka mbala moko amelima esini normalement mutu mesa ekokozala na biloko ata mibale misato na fruit na yo mibale oyo sepeli yango kolia ya mokolo wana yango kokona ole osisi kolia osali dessert ntango ozolia moni fruit epesaka mokolo mono ya nzoto makasi makila mpenza ezokotambola ndenge esengeli siko makila oyo ya makasi wana ezoyela yo te na kolia ozolia bien te okozala makasi nini soki olie fo kokisa bavitamine ke toza baafricain mais tobunda po towumela lisusu na mokili tozala mpe na vie ya elengi vie eza bien vie eza bien sikoyo vie eza mpe goût donc impossible alors fo tolinga tobunda bamosusu aza na mbongo ne mais azolia ndenge esengeli alia ndenge nzoto ezosenga alia te est-ce que soki oza malade eza ndenge mosusu luko traité malade apo maladie neti maladie hémorroïde esisaka petit mais soki ozozwa traitement okozonga normal apesi ekoya lia ndenge esengeli mpo nzoto ezala na mokolo mono ekubunda na sikoyo na age na yo moni oza kose regenir à partir ya kolia donc likasa nde eza bosozomela yango okose rajeunir soki ozolia nanu malamu oza maladi te ozosalela makasa oyo oyo oza problème te papa yakambango pour les kasa et la solution par rapport ya la santé de la personne aninga na tunu question mo ya kufutela mais tena monto ke tena mutu yemoko mutu lokwa Steve Vita ndenge nini nakoyeba ke note bon na zuba tonga bazongi singa ba mai mais on a mon niveau vraiment ezaka hémorroïde déranger ngai ça dit ba symptôme nini mutu ya ko comprendre que non na ko sa mbongo na mondele te tikana ke mbongo pa mama tete ba symptôme nini ko relaxa ke note mutu déjà ça hémorroïde ba symptôme ya hémorroïde ya sika po mutu aye bango batu mingi za mwa passe si ko mona le msusu tolo balokola mutu wana asaka na bureau neti neto vanye na bureau na ngabo na koyaka a banda tongo ti pokwa bon chaque fois zo vanda esika moko be okangaka suki okomomona tango vandi tango telemi boyoki mokongo ekati oke otamboli okomi na ndaku ovandi olie osukoli mai olali na mbetu olingi obaluka boye lokolo na loboko ekangi crampe na pongi lokolo na loboko ekangi crampe ozokoka te obaluka crampe ekangi ngai olamuki boye osukoli obongami mpo kele mosala kolongwaka na ndako na yo mpo koma na point mpo ozwa taxi ozotoka eza bilembo wana nazotanga hémorroïde etokisaka
et ça la kaba crampe na makolo avanda ki poitele mama makolo komi likolo moko ekangi osoka pa lokola eloko ekoti na kati ya misuni ya lokolo mais ezala ngo eloko te eza bilembo ya hémorroïde ozala olie na tongo olie na midi olie na pokwa lobi lisusu olie na tongo olie na midi olie na pokwa mais yo na toilette ozokende te oza kaka na ndako ozoka mpe aposa toilette te mais ozolia 2-3 jours 3e jour nde oki na toilette ntango oki na toilette osali toilette ezobima lisusu te mais yo posa toilette eza bilembo ya kolakisaki hémorroïde nde ezobetana ti ozomata kaka malembe bongo okomi koyoka motu pasi apetia kolia eza te eza elembo ya hémorroïde asumi makila te nga nasomanga makila te eza hémorroïde te eza hémorroïde bilembo nazotanga eza te kaka motu fo asomba liboso makila bongo alobake azoki pota hémorroïde na kati te ekomaka mpe na eta wana mais oyo tozotanga oyo mpe eza moko ya bilembo moko ya bilembo oyo ezalaka na kati ya motu oyo azotungisama mpona maladi hémorroïde bongo motu akomosala basele ya zei yango mpe lokola ndenge moko ezali bobele hémorroïde mosusu basali base ya zei alobi o madesu wana eleki lobi balambaki yango bien te eleka une semaine ale loko mosusu asali yango lisusu wana balambaki yango bien te lobi wana pondu na balambaki libuma ezosonga balana eleki biloko elalaki surtout tokosala biloko ya malewa fort biloko elalaki kale na liango na ye ezoswa elembo mpe ya hémorroïde mpe limbongo swa moto soki alie sikoyo ka nde tolebo tosilisi boye ka ntango tosisa malamu donc ntango kazolia directement boye zongo ebengi ye wana mpenza atika kutosuna nanda mabiloko yango mpenza wana mpenza moko ya elembo ya hémorroïde interne iye ayibi maladi ngako nayibi nanga maladi te nakoloba nini ya mama tete mtaye yango wana mbango bengaka na numéro za affiché na bande de l'écran pour osola na mama tete par rapport ya bilembo oyo oza komona eza maladi moko oyo eza konyokola biso mais basali na nzambe ebele surtout ba obaye kobatir sika baza na bamikro te baza na banini te babelaka mpe bokono wana mais c'est comme si bayokela yango soni est ce que boyembaka mpe bakanda wana bayaka oyo bazolanda oyo comprendre que c'est hémorroïde bamosusu mpe atali na télévision te ayoki kaka moninga ayebisi aye alobi mama tete bayebisi nga sango no na mabor yango nga na ye moninga na yango ayaki awa ayebisaki nga ke ntango ayaki awa azwaki solution sikoyo nga na ye kokoka mpe problème na ngai anga te papa ayebisanga nao nayokaka problème yango omoni mpe azwi mpe kisi mpe alobi mpenza traitement na bino eza mpona biso nyonso c'est-à-dire moto nyonso nzambe asala obe carrément edépendaka na baorganisme parce que nayebaki ndeko moko ayebisangaki no te akendaki quelque part bazolaki yango solution te mais quand aleki même quelque part wana mpe moto mosusu akendaki alobi azolaki yango solution yango nayeba mpo to éclairci public nyonso amoni na monde entier est ce que traitement na bino ezaka mpona biso nyonso to edépendaka mpe na organisme en tout cas motu na otuninga na sepeli nango makasi mpo bato mingi bayaka awa epa na biso ntango mosusu ntango ye ayaki alobi aza na hémorroïde obandi kotuna ye ozoyoka nini pasi hémorroïde ezotungisa ngai omoni teke wana suka okebi te ntango mosusu mpe tokomi na ye place azoyoka pasi mosusu aoloba te meme akomi kosala éjaculation précoce alingi koloba yango te alobi kaka hémorroïde nde ezotungisa nango mpe sokisi nini hémorroïde kisi moko ezotraite maladie ya hémorroïde na baforme nyonso tu te moto mosusu akokoya kolobaki ngai nayokaka kaka mokusa na nisi soki nazotambola okaka motu mpasi te kaka nayokaka kaka mokusa na nisi mikolo oyo nasali diare ntango nalekaka nake na toilette motu ayebisi nga bongo mbala moko nayebaki aza na hémorroïde interne nayebi nakopesa ye kisi nini akotongola akomela akobaka to akosala nini mpona makambo oyo alobi mais motu alobi nanga kaka hémorroïde ezotongisa ngai moni ke ezala pasi atio trouble oui ezala pasi soki na comprendre bien c'est-à-dire traitement edépendaka par rapport ya basymptôme oyo nyonso moto azoprésenté
donc mutu muso akoroya pe alobi aza na hémorroïde interne mais ye ayokaka mokusa te akangamaka crampe na lokolo ayokaka motu pasi na kotoka nayebi ndenge na kopesa kisi na ye na mutu oyo ayebisi nga ke mutu ezobeta apeti kolia eza te nazosala toilette te ntango nakei na force toilette boye nasali diare lobi nango nasali toilette na makila bango mibale bakozwa kisi kasi mutu na mutu aza na lolenge na ye ya kisi yango mais bango nyonso bazobela hémorroïde sikoyo soki yo olimboli malamu ndenge ozoyoka te nga napesi yo kisi eke sens contraire na ndenge ozoyoka monti ke tokosalela yo te si donc eloko wana mpenza otunaki nakanisi ndenge na limboli bato balandi mpenza bayeba na bokebi nyonso tu ntango ye azokutana na motu azotraite ye ayeba ndenge akoexplike ndenge azoyoka. Moi je crois que c'est la moindre des choses. Donc ce qu'on y a centre, la première des choses que va toutes nos questions, il faut au loba que nous n'a remarqué ba agent extérieur mo o na mona na ntena vina nga eza boye ndé ko aider yo o ba kisi ne kopesa e mais je crois c'est très bien dit donc vraiment eza très clair parce que na ko tana bande ko belé mais mutu na est-ce que ça la bien mutu na est-ce que ça la bien je dis bon o yo mo yebisa biso nanu mais ngaka na ngeza ba ngote ezapo ngaka na ngeza nditi nga ko toka na ngabo ezapo na bonne santé et puis les casse na zoko vela ya ngona mais yo ko ngona ko toka ya HD iwewe eza hémorroïde moi tete to zongana na likamboka hémorroïde parce que to banito ke lesko to koyeba inconvénient nini na mutu oyo na vine soka a soigner hémorroïde te ningi ko memele wana ya monde ko ça peut-être donc ba conséquence ko hémorroïde comporter mais to fongona na parenthèse mo parce que na ninga sunga papa belé manque autre manque d'appétit sexuel. Ils ont créé un problème dans le foyer. 3 mois, 4 mois, comme funda que Esaïo. Il y a yoga posate papa yoga posate. Est-ce que ça lié à maladie hémorroïde? Ezali pena lié à maladie hémorroïde. Limbo la biso nande. Na utiki koloba likambo ko kokani na mutu na oyo. Eza na mama tala na apeta oleza te mama wana na opesa exemple ngai moko pour mutu a comprendre obimaki na tongo kendeki koteka soit na kikolo soit na wenza palanka okeba na tongo ozoteka okiona kosoma biloko okoteka oye na ngona mesa obandi koteka osisi koteka okangisi biloko otie na depo oye na ndako okomi kolamba ils appellent Moussala aux offensés d'autres. Tellement au salarango, tant on attend, mukolo na mukolo, siko. Tant on comme na maladie hémorroïde, tant on autoté kaoye, tant on sous transport qui passe. Chance que tout ce que tu comme n'élanga transport ça va pas se mériter pour mboula tant et petit. Non mais n'élanga ndeko tu vas fête belé zo sala maso so ngwana mais ce que nous ça na petite. Il y a des chances to comme n'élanga. Anga pe na ko. Mama ko batambola na nzela aye na nzela totamboli makolenga famille to eleka ki transport ça passe. Ya ngwana mo. Na tempo mbula. Ya ngwana ce que mona mutabon la ko na ndako ya azolemba na fatiga musala. Na pasi hémorroïde yango moko ebuka nzoto hémorroïde papa akize ke kuna na wenze kuna ke sana mwaka yanshi moko boye sikoyo papa akoki ko akize to akoki ko yeba ke aza cassé akoki ko comprendre po papa ka to lo bana ngo ka baza mabite papa pa ko comprendre ke ate mama pinza ninga kinaka kende zonga azokoka te e komeli pe ni susu papa pe na musala nyonso wana tolia malamu ka to na liko pesa bibandeko po bazolanda biso Luka esika oswane nzoto. Koswane nzoto c'est un problème mais ba koswane ngo lo lenge nini. Donc faut aller à la centre. Faut pas savoir orientation. Kana zolo ba bien luka esika oswane nzoto. Tanga na zolo ba boy. Na zola kisake biso awa to yebi koswane kazwana. Alors mona biso tozala palanka so za na sanator au taxi oyo ezo mema ona nzela ya populaire to ya casquette. Tant on est motoriste, mais mieux que tu as un près de verde. Tant on a près de verde, au kiti na près de verde, au bengi biso les sous nos numéros, au besoin les afficher wana. Malamoko ko mona moto ko ko lukawe sko telemi pour akoto eska centre zali. Kaka na prince wana eska yo ko kita. So motoriste atiki ka na près de verde. Ezalo uti na mabor. E alo uti ka kwa
et alors outi ki fuangonde outi ba côté on a surtout koma kaka na sanator tant yo komi na sanator aux 8 taxi ezo mimayo na ba yo popular atala nzela casquel ba taxi musebele la na sanator ezo belela congolaise palanga congolaise tant ezo kota na strada no ba palanga ana opsi motorisha atika na près d'Auvergne to comme na près d'Auvergne so bengi biso na ba numéro o bomoni eza fichier wana au commis déjà na centre yango ndezele sika oyo yo okoya ko soigner nzoto na yo soki ozali komona na nzoto na yo bilembo oyo to ali ko lobela na stangu oyo ne sika oyo kimamba o awa misisa wana ya maladie wana ya ko traiter maladie wana ya hémorroïde ezali okutango pour tout faciliter bandeko bazana malange donc lozolo liebo le malange merci à bino et puis na bandeko nous sommes dans ma série donc on a besoin de beaucoup calculer les diamants tout faciliter bango ba produit nini oyo eza awa so ba meliango oyo ba innovation na bino parce que mingi o na olobela oyo azana fuka oma batini la bango ba 7 litres ya produit ba la solution te mais est-ce que awa na kati ya centre na biso awa ba produit na bino eza a mai to eza en poussière et donc même expliquer biso na ndenge ezaleli pour ba comprendre ba moi côté ka secrétaire et ba comprendre moi elengi eza na kati ya centre oyo ya na kanisi bandeko bozolanda biso partout dans le monde bozomona na kati ya centre oyo est-ce que to vani na kati ya cabinet na simba na ngai oyo oral bokuti bozomona ndeko asimbi kisi wana ezali misisa esangani makasi esangani na misisa to misisa ezali batoniki yango libela totia yango na bakati ya baboîte nango misusu bozomona eza na bachasse tokopesa yo quantité wana totie wana topesi yo quantité ya mai oyo kosala préparation nango po ezala dose oyo mokolo akokomela to mwana moke ezodépendre ya kilo na yo ozopese soko za mukolo toza mwana muke bakopesa yo mesure oyo kosalela kaka awa na kati o bakolakisa yo awa yango yo kino sala na ndako na yo bapesi yo quantité ya mai oyo kosalela par jour okosala ngo combien de fois okomela ngo combien de fois ou bien okotongola après combien de jours na produit akotongola ekodépendre kaka na ndenge ya kesha oyo yo opesi réclame awa kinga na zo ka boy ndenge wana pe biso tokopesela yo kisi na biso vraiment. Merci, ça n'est fini pour aujourd'hui, amis fidèles téléspectateurs. On a déjà fait mes yeux, on a ce que tu as dit. Oui, qui c'est aussi mes amis. N'habite renfort. Non, on a un renfort. Qui c'est Oezali anti-gastrite. T'as la couteau, on n'a pas gastrite, ça. Ah, tu le laisses faire que mourir. Donc on a déjà un yeux, on a déjà un yeux, et c'est ce qu'on a rempli fiche, on a rempli la fiche, vite après les cas de fiche, HDI, ouais, original. Patrick. A rempli peu fiche donc ça n'est fini pour aujourd'hui merci maman Tété parce que on a eu son monopole et la réponse parce que c'est on a mis tous les ébélés mais je crois déjà donc tout que tout bon mal ce que les autres lobby déjà tout sont mal pour la mettre tout par rapport à infection parce que comme infection et qu'on y a qu'on la batte belé la vie est comme trop aberte et puis bah toi comme ça qu'ils donc ce qui moi les loba souka vraiment il y a pas dédicace na pour tout kabwana et cause la nuit bozala na confiance na biso autozolo bela bino bozo yoka bozo tala na ba télévision na bino bomeka kokoma tongo bokomi na centre na baka oboza nango bokozwa solution na ba maladie oboza nango a plus na pesi mbote na papa Charles Kinsaka noko Charles na koreki na mokoto noko mbote belé yango kande na pesi mbote bandeko nyonso balandi ngai pe ona koyi kotanga bakombo na bango te ezala bato ebele oyo bamoni ngai bamonaka ngai napesi moto nyonso tumbo tebele. Ça n'est fini pour aujourd'hui, tout le monde a bon très prochainement. Grand merci à celui qu'on appelle Yadada Solana, Papa Chéri Lavatudo, Prince de Wamwanta Komolo, parce que beaucoup misé pour la émission na biso Guy Loroche, Sombiri Tekiri, Wana Tozana Wambo, merci Papi Messi, Elvis Maï, le Manda Chouva, Wana Tozana Comptoir, Ali Bomaï na Lukapa. Tout le monde a bon très prochainement pour un autre numéro, il y a programme na biso Oyo. Santé na yo, solution Zandesco, Mama Tété.